naumela na ngate eza likambo yaumela te non kine ta mois prochain eza problème te chéri okokende mois prochain mois prochain wana eza mosika bébé si te eza mosika talaka yo mo depuis na ya awa nayebi ta position mama te bango kuna na mboka kuna batelefone ezalaka ta pasi oyo ezalaka ta obengaka ta oyebaka ta basante ezalaka pasi donc osengaka funda kende kuna na memi bango mwa basaka sukali mwa basaka loso s'il te plaît naumela te nakoka so ozanga moti nakoka su te naumela na nga te nakosalaka ata yo ozomona absence nonga kuta ata seconde nakoka te mosuku ozomanga naumela s'il te plaît naumela na nga te nakende namonaka mama ata mwa 2 jours ka mois prochain pardon tika moningaka ye mobuyoki kasi na rapidité mpo naumelaka te nazongaka nosanaka 2 jours 3 jours naza nanga na Kinshasa bébé s'il te plaît eumeli nazomona mama te nayebi te santé na ye soki eza ndenge nini mama belaka mpanga pamba pardon chérie pardon dis-moi c'est bon oui tout fait ngai nyonso oka mpona osenga onaki etala mama vraiment alozela to planifier to préparer eloko oprépare eza nango te eza kaka keye nakei so nake lelo plus tard lobi nakomi navandi 2 jours 3e jour nazongi bon na réfléchir Habitant de Bagnères. Ça va? Oh, ça va. Ça va, hein? Quand on nous finit ça, nyomi. Awesome. C'est normal. Première fois, Bassalo. Ah ouais? Bah ouais. On a ramassé ce crayon, make-up et belé, mais maman, si ça n'est pas bien en haut. Des mounons. C'est ça. Ah bon? Ça va? Oui, ça va. Oh. Banana botamba. Ma place on a ma samate. Non. Moyibi. O mobala moyibi, masasi.
eloko etikali kako oyiba nzoto nanga mobimbo ke nango po so oyiba nga makanisi oyiba nyonso ya ngai otanga na ba espoir na ba confiance buzoba nzoka yo trishaka masasi po lakisanga nini elo ngani na kosa bêtise te ngani na kosa masasi omwe libanda yana mibala kano koleka yo je te jure ezana mibali pena komoni mobali atele mokumisi nzambe oteli mobali atonda bana na makolo tina mutu mpe bamoye kutu koloba te basasi yo lelo te yango nayebisi yo ngai mpe ko misu nanga mpe monaka nzoto mpe ninganaka nakolula mpe mobali mosusu libana yasala yango te poani masasi oluka guerre donc sikoyo nde eza bonga so nasali eloko te olinga nandimake nasali eloko wana nasali eloko nandimi donc so ngai bato quartier bamoninga bakosulinga makambo bondimi bata quartier te po pire yo nde mutu atekelinga nyonso ya yo ke na baconcert bayemba ko boka mpona bapodium ozona basa ndumba ba 15 na ontoka nde basi ya ndumba basi ya pembe bayumba na basui wapimasasi omoni yo lokuta na yo ekomi na suka lokuta na yo ekomi na suka masasi na baye yo eke mokili ya mabe nga na baye nanga yo nga na concert ngai nga masasi miseni ayebi nga na miseni ayebi yo te nani kutali yo ozokokobina te nga nalinga kobina ya bafeti te ngai ningako miziki te beta na ndako na nzoka kuna libanda loketo pete masasi wana nyonso mpola sanani po prouvenga na baye yo omoni porte nde ezana ka nde nafungoli porte na ngai ya ndako nafungoli porte ya lupangu masasi kee na yo kende na yo papa kende nakangi yo basinga te tu es libre kende comme ça kokosala posa na yo ozokende wana kende na libela masasi kende kozonga lisu te omoni yo kaka nde makolo ezokende ok omeka nde makolo ezokende na libela bosana adresse oyo bosananga darling na vi na yo bosananga papa na poussière na onde ezolanda yo oyo yo etikali ya na kotumba yango kaka nde okeikende libela boniko munioko lianga nini etumbuli na mema ba 18 20 ba 15 ba 36 soki combien kende kuna savourer plus jamais makono awa tiens boniko dans ma place on dit mais c'est karma gars oh Kanenyo. Lo babo mo enyo lisama. En tout cas, franchement, c'est voilà. Kota di kalau sana nyomi. Isa nini? Nyomi. Asa moi. Ah non. Non, c'est joli. Ça va? Tu as fini? Pas encore. Voilà. Ça va? Oui, ça va. Faut l'eau barater, on est pas qui Ça va quoi? Ça va quoi? Bisa kena kangen lagi benda komen dulu kan dibuke. Maksudnya dengan Zola Lela. Dom benda kau bagi benar. Tu drone dengan tiga lagi, tu drone ni jadi bende. Oh lah. Oh. Ça va? Merci. Oh. Non, c'est bon. Maintenant ça va, je finis. Moi aussi. Moi aussi, je t'aime. Merci beaucoup. Merci.
Burali. Mami. Burali. Burali. Kinshasa, Burali comme le quoi métis. Ndene. Bien. Oza bien. Toza bien kamboka ndengo tika. Burali. Namoni to changer te. Moi mapa Kinshasa oyeli biso te. Te to so lango. Nayebi ke tomona na biso. Wana nini? Hein? Eza valise. Valise. Walo comme le quoi mondele. Shada. Shada, ninga zo bengo depuis kuna. Maman na ngana za concentré te. Nek déjà volo na mpeza ma blanche. Nazo lona te. Shada mambo wa mikalo na teka mama. Singa ngana utokutana bondeti. Na kamunde na monu auzo lona. Utena boli. Wala ye. Nga moko na miss na nga na moni broli. Bolo ya ngai nene. Tika boy. Aye mu kasi yo kanga te broli mu nene. Aye kitoko, aye pembe Shada. Yo eba iteka. Oh wana ni papa na nga Shada. O eba iteka broli o ya mboka. Oh. Kana zo ya. Oh, Shada yako zo Kongo bosani. Yela ngai. Yela ngai. Donc aye ben iteka. Moi belé boyeni non ozoye batie ke totemi na balabala ko discuter ko batcha bisoka yango wana olinga place to kota to fandaka ya place o tu da ko humilier nga ba parents nga ba lingi ce que to vanda wapi mbonga secret to fanda mais Faché, tu m'as humilié. Nanini? Tu as donné 60 000 francs congolais. Ya makasa? T'es un bongo, mais un bon à l'ibala, 60 000 francs. Et elle a 38 dollars. Au bête qu'on noté, au calculé noté sur le dollar et elle a combien? Papa, quel genre d'humiliation? Tant que tu as poussé au combat la moi na mbongo wana te. Papa n'a pas télé maman n'a wana bande ko n'a pas fond l'enveloppe non comme ça qu'on zambe zambe répondre n'a pas ngomba na mataka. Hein? Na humiliation 60 000 francs. Parce que comme si vie na dollar boy poani. Bon na poussa mbongo libala to bon na poussa dollar. Hein? Faut vous expliquer nga bien? Ah bon? Parce que na lobby hein. Libala mbongo na pesi eza juste symbole. Symbole dépendra na muto ya zo pesa ngo selon makoki na ye. Siko bino bokomisi mambo libala ngo boye nini yango na habité sur liba oteka yo so ba oteka obaloba te. Et puis on a personne na lobby bien eza avance. Avance na libala ezalaka ba oteka loko. Fâché. Attends, on besoin de la télécommande, la télévision, on manipule, on lingi, on change ma chaîne surtout on lingi. Hein? Fâché n'a regretté ma casse donc n'a attend que tu t'es ça la longue chose de parole avec toi. Donc fâché pour ne pas aller de gauche à droite. Je vais juste te dire que toi et moi c'est fini. On a fait un temps. Au fin de il y a solo. Merci. Au fin de ma casse, il est souris. Karaboye, fâché toi et moi, c'est fini. Boni boy, bino ni okomi sa makamba bolingo pété boy poani. Ah donc me demande kakaboué. Donc c'est que toi tu as fait au moins ça pété. Et ça pété fâché. Eh. Ni non on fait du kaboy boy mutu. Boni boy ba comme ça bino. Fâché na boy. Na boy. Ngai na lingi. Ngana lingi na lingi na lingi. Mais on lingi
Ben oui. Bunga ta papa ba boyinga na linga yo, mais papa ba boyinga pe na boyi. O continuer la ngwa. Suri bata onyo songana to sali. Pa mutuko avant boyanga il faut bando zela peto banda ko boya na ka mukie ti e ko sa delo ngana to sali. Yo no mobile ngana. Na yebi vérité. Usoza ko boya na ka boy wana pena ko sino. Wa pena offenté au sakana. Merci, le quoi ngana fenté. Merci, c'est bon. Excuse-moi, aujourd'hui je te parle avec une voix de vélocité parce que tu m'as vraiment énervé, fâché. Mongo na nga pasi. Oyebi bien ke ngana vivre kana mongo utaka libanda. Na malili oza na minute na hiver magi kabango akamati mbongo na ye atindeli nga. Na longoli ka moi elongo amukie. Oh nyonso tikali na pesi pona kibala na yo ale bo négligeant. Na kata mbongo na cheba gobier. Na finga magi magi atindelo combien pour le 60 000 francs. Na chebe gobier. Na tona muto kabarate. Magi atindelo combien pour le 60 000 francs. Na pekisa nga kabarate. O kabarate ko? Na pekisa yo akabaka. Na pekisa mo mbongo na ke nga kabarate. Opesenga comme na yoka kango kuna yoki kamena monite. Na soko tongo zoebele o kabate pe mutaka kabate. Magi atindelo mbongo. Toi opesenga combien? Yo ba la combien 60 000 francs. Yoko ba magi atindelo combien? Maman, soki na pesa ki 60 000 francs na te bolinga ka boloba. Na pesa 60 000 francs libala. Bobo na lobi ngo za avance. Siko na ebite bolinga na sa ndeni. Oh, boni boy. Na ba développement na papa vanda conclusion. Ngai non to boya na ndesko bongo te. To boya na neti bongo te. Luka pe a un rendez-vous, tu vois na place moi malili. Tu solo liango dans le calme. So tu as compromis tu boya ni. Tu boya net na bala bala boy batba le kabu wa ofente. Bilenga na moyi, na boyi na ngolo pe na moyi. Na boyi ofente. Oki. Alo banga kabate na kabate. Dire onyo soto sali na minute za ko kabate. Yo nga ko kabangoni faut ka ba papier. Oh. Boni boy. Na alo bana okende. Mama bukamoni bana bani biseli na sera kumundu. Mama bukamoni bana bani biseli na sera kumundu. Mame. Oh. Mama. Eh. Pauvre Oli. Ça va bien. Ça va bien boni. Ouais, ça va. Eh, combien de soyo? Na komi ka lelo. Eh. Osala mo mikolo eh? Ah, na yebi na mtelo kwa na komi lelo pona pe manga. Kasi wana bodo sala ka. Mama. Maman, branly. Papa. Branly. Maman, vous solo li. Branly. Branly. Kimia, kokoma nyonso yango oyo. Yango nyonso, napema nano. D'accord. Maman, yo problème nio. Ngoni ngoswana batu kwa lingi te kishasa kaka. Ngakuti. Neta yebi ngate. Atusha date. Toni te. Azo so sera to neta yebi ngate. Et problème si. Aya couleur moko. Aya bien. Embilinga bientôt balango. Tata ni maman bongo bindi. Oh, alala, so pape ma so pe air moko na comprendre peut-être. Je bosolo na yo zo le kangami. Akope mo. Peut-être cause a bongo hein. Ah, que c'est ça ma maman bien stocké kaka. Eh. Oui, out ne peut que c'est ça. Aye ne peut ka zungu na ndako na bango. Ngaka se kutosuka ta place mi tuke kitela ka. Ayo benga maman bonga kiozwa. Eh. Auti ka kisasa. Bon, qui c'est son maman est modèle ou oui, ça d'avance. Luka na shadow yebise. Luka shadow yebise ka yi. Eh. Yemo kolo mobile ya tout moi c'était ngala bando lukile shadow ka yi. Mami. Mama bole ayi. Eh. Onyete. Yakana. Mama bole ayi. Aye kasi. Yo mlajim te ibisikele bilanga. Mo mlajim te. Siko tikina na sani kuna na Congo. Ma blandi mta yebise na bilanga ke branler mais yo moko yeba no te ke branler oya. Ibongale to sola kama. Ngana uzosala anga mukana ngakulu na muni momoko ma blandi na yo. Siko mbangu boke. Kasina ke ibuni mupaleke ate ko singa. Ngambula kwa ni vandawa. Branler yawa. Ngana pesi yembote. Azo pesa nga réponse lokola amoni nga na ndoto. Soki pe bindoti lai. Nga na yo kinde son e mama bango e mwana nga. Na pusana boy. O na pe manon. Eh! Eta yu mwana ta. Tala. Ange. Alors changer na été mwana soni yo. Na madesi na on na barate.
le soir journée les yole ma déçu te l'aura problème nalala te nemi mpe kwanganga to fole aka madesu kaka yaloba yo so omeli te olala te ndenge nga mpe na madesu na komela na madesu ya ndenge moko te yo mpo ozomelaki mon cher siko yebisa ngai ata yo moko 60 000 francs nde navandi awa ndenge tovandi awa so na bino lela ngo bamalewa o bapla o naolia combien de sali 60 000 francs ya fola yebisa ngai nde famille asourie négligent yo pene ozegene no te pene entraîne tozala quand même sérieux 60 000 francs eza quelque chose owa ba 34 soki 35 soki 36 dollars ozongo pena tie na enveloppe oke no otindi pena tosala bodo ve pena nazalaka afongola enveloppe akuti 60 000 francs atangi lettre na yo olati mpe bacostume oyo bamoni yo moto fashe otika ya mo baje kopava donc baloso na madeso ozolia na male bino lokwa vi bokomisongo kaka na dollar boyebi ke franc congolais ezonionga papa zwa mbongo ya bien zwa ta 100 dollars zwa ta 100 dollars otiongo équivalent na franc esa ta soki 165 000 160 combien wana papa 60 000 ko nalobi bango baparent bakomisa libala bongo mpona nini eza likama baparent te respect ya mwasi na yo yo pena mwasi na yo pena mwasi 60 000 francs tosala boye 60 000 ozokontela ngo nombre basana madesu siko moto otyeli 60 000 na enveloppe okasasa pena na courage akomelo pena facture po sourire facture mpe eza ba 1000 et quelque po abota te abala te atangi siko 60 000 aza courage ya komelo pena 1000 et quelque na facture atala mpe libokilo nazoyela 1000 et quelque wana ntango papa na bango sudi ata kobela baluka baya liso epa na nga bokilo nabimisa mbongo ya hôpital mais ezalaka komo toa na afriki nga so nabimisi 1200 dollars wana na biso vérité mon cher ami eyande nga na vivraka bobela bokufela bozala na nini ezosenga mbongo na ocontribue te siko suri ozala poso okomisa pena mwasi na na bobota ba mwasi na ngai bo bolingo ezala na mbongo yo so linga mwasi na mbongo nde tofandi osa pena théâtre na vie pena normal pena vie normal 60 000 otie na enveloppe oza pena oza derrière responsabilité na oleki niveau heureusement ke la famille basourie la famille na biso boye napasola mbongo wana na bafashe mais comment on a mbongo le contrefacteur est puni de servitude pénale zela na bafashe zela yo pena tovandi wana omona pena wana normal bona za nini omoni ngai na moto mbongo te makoki na ngai nakokelaki na 60 000 francs sikoyo il fallait nasala nini nakende kobima nango epa basuri te ok fashe basala boye nga na masta na okoluka ngai tosololi tosala ata nzonzingi tosangata ta likonda po tokende otika pa basuri na temps normal la yo osali bongo so nga so nakutani na grand frère na famille ozokende eyenga famille ozokende wana nani eyenga abiloba loba lokola problème fe sudi ata oyebi bien do famille na bango baba famille mobo ya bato balobaka trop siko nga so na croisé mutu eyenga na nzela amona nga nani atie biso mbale place moko non seulement omiyokisi soni yo moko nanga mpe na koti na compte ya soni na yo fashe bia mama desu nonolia vanda na mkala toluka mbongo soki mbongo ukosala mama ngabe ana ngaki bazongitela mbongo nanga ngoni guonga noyoka nayongata 60 fois ngazolo obo 60 000 fois ozali boma lokabela mpe suri la tunaye nakabela ke okabela ye bacombien wana ngoso mosa epana wana pese 10 000 yafo zela opesa mwasi 10 000 oza mpe na mwasi azala propre atya mwa kabelo mwa talon mwa jina bien soki nalobi no compte inti na 10 000 aussi son siko fashe omoni oza genre bagene oyo bazalaka alingi mwana bato donc mwana bato fo atya kabelo na mutu fo azala na mwa telefone na bien fo azala na mwa talon azala mpe na mwa argent de poche pa bimafiche devant bamaster na ye donc mokolo mo obele omona mwasi na yo na kati ya kaka mutu mo boyo te aza fo petit te yo ndo oza fo jo parce que normalement mwasi na yo fo yo mo osokipe na yo so ozozela mutu mosu ozabongiselela yo yo kaka kozwazelakaosimba mutu yango moni momo kibonga mobali ya prida kibonga oyo baosala mariage kalatea na Lyon ayebisanga eloko wana biyaya totala bafamille nini ya okende kokota
c'est famille ça déjà tana moi un franc na bango ba ma mwana ba obtenir yo rigueur penza te omoni taka no famille ya ba souris eyenga ozwi nani oyo ba ye mikolo oyo wana ozwi bango nyonso omoni ke mbongo eza te bango ba matselanga bona longa ke encourager obi la kutele yo moko kapola molongo a discuter poisson on aloba ona na mai biso ba pêcher na mai nzambe na mai nzambe ti ba pêcher ba ina na mokile batu yazo kakola ndenge yani isa so kenda ngumeli to solo nanga na tikala ngamo ko kaka boye mama na ye déjà kasi uye papa to solo la ke pa mama kuna musala tala boye tala ndaku kuna boye na moni bonga na sepeli nazalaki moto moko natamboli trajet molai nakomi na pema nanu apres tosola ata lobi ata aire moko likambo te nga nde na sepeli ka nde na moni babiloko na ye nango fale bato wana ya nini wana baya otika moti etikali wa biloko non etikali na biso nayaki nango siko bato ya biso wana natikeli na bango bambongo makambo nyonso to bapesa bato baomemango tia baya nango papa non baoya na bango nango baya nango soki esengi brouette bamemi sada pardon ibabete na nzoto telema longo ibabete na nzoto ya kulatisaka ye kumbi mboka mobimbo ya kupakole na nzoto awa broda ayeli yo te yo deja okamata mibali no nyonso na kati ya mboko nyonso na mibali ya bato na oyo ya bajeunesse babetaka mbunda na kwa wana ka nyonso ya yo mona broli ka ndenge moni opese mboti bima kende mama na bila za muta makasi na boy de broli na boy na ngai moni uza yo moko uza mbada pembe na lingi bututu wana tina nzoto asima nzela kenji mama na bango ya kubeta ngana nzoto broli uza su ngai au yeri makabu solula usima nzilu zonga kisasu kende uke kubala soki mwasu botila ngaba ko ngana za na posa mboka wate kuya kupakola ngaba bututu mama bima kende pardon na boy na simba mwana mutu ngana kota mwana mwasi te sima nzela tuka bosa na broli nibali nyonso batela na mboka bala na yo mama ikoki kasi pe akende broli bosa na mwaso ndumba lifo bondenga tawa ndumba ya salite mboka mubimba tina sabilanga na matembe basalaka boye te mama oyebi te obenga na motu bongo te mama na bango yerenga betanga makofi awa nga nazokipe via mwana na ye mwana tina sama iba okangena mibali sade wanu moni mwana mwasi asilivi mibali nyonso ya ndako ya mabala ya bato na mboka oyo nani alingi te na mokonzi ya mboka oyo nani bosana broli yoka ngai uyedi nde ngai mama na yo soit tulongoli nga tukei bosana famille wani za famille te mama na bango aye nakubeta yo ngai naza muta bilai
t'en prie, bonsoir. Mada. Nabi, non, excusez-moi non pour le dérangement parce que je sais que tu dors déjà. Vous en aviez, non? Parce que nous avons bien le téléphone sur les catés. Hein? Téléphone sur les catés et puis tu sais quoi? Tout ça déjà minuit. Minuit déjà, tout ce qui est 1 heure. Hein? À Zawapi. Vous avez qui n'a été? Mais téléphone sur les catés. Ok, d'accord. Mais excusez-moi pour le dérangement, s'il te plaît. Ok. eza nango ndenge ozokanisa te mama eza baréalité oyo nakutana ye nango na Kinshasa yango esengai kaka fale nazwa mwasi mpe nazwa nzambe asunga ngai mwasi mpe nazwa na kini aza bien aza na bambongo na ye aza na bamoyen na ye koma mpe na biso kovanda mpe esika moko. Donc, esengai ka bongo mama. Ah, obima lokota papa. Obimi senga pe mabe. Ata omoni nazotia monoko makasi za soni. Bon, eza likambo te nga na koloba nini eza oyo eza posa na yo eza shwa na yo ndenge yo moko sali. Ndenge olobi te aza malamu, azala pe malamu. Ka ndenge olobi aza malamu. Nasalaki yango pe na volonté na nga te. Et puis nasalaki yango te po un jour na ya kobima aventurer. Ezaka nde balobaka mboka okoma te mapate koya nga nazalaki na mboka na ndaokanisa soko oke Kinshasa oke okuta na nzete bokobuka lipa okende na nzete bokobuka kwanga nyonso eza na facilité oke te pozwa yango ifo bunda ifo sala mosala ka nde tobanda osala mosala na mboka kopepa maziba kosala bilanga ndenge moko mpe na Kinshasa pozwa yango ifo luka eza bato mosusu ne bakanisaka na longwe mboka nakende Kinshasa kuna vie ezaka kitoko oui mais so ozoluka te okosufrir mpe kaka donc yango wana esengai kaka mama esengai kaka fali nazwa mwasi pour que makambo nyonso efungwama e nzambe asungai ngai nazwaki mwasi azalaki bien aza na bambongo na ye aza na bamakambo na ye bon tomeka kaka kobunda malembe jusqu'à ce que totala nde nini place omemela biso. Je sais que il faut longwa un jour faut longwa mboko donc nga naza na kini kuna na osala baventure te mama moni nga naza na nga presse te papi sengo na ngai ndenge yo ozwi place ya kolala ozwi place ya kofanda ozwi kimia oyo eza ya vi na yo ngai navandi na mboka nazosala mwa bilanga na ngai ezosunga nga na kolia kuna tobengani ya ndenge kuna mokolo komonaki okoki ya mama yaka nakei te eza vraiment souhait nanga mama eza vraiment souhait nazo bunda penza mpona yango mais sikoyo soki ezalaki baoyo famille oyo milelo na milelo lelo ata mwasi wana ndenge olingi ye kolinga mpona intere te tala bulamu oyo asali yo baza mingi te kuna na Kinshasa azwa yo bongo apesa yo bumengo zwa mosala zwa mbongo zwa ndako tuvanda tubalana baza mingi te longola sentiment ngana aza na posa yo ozala na esengo ozala na kimia ulanda lisusu te utala gauche droite tika oyo asala vi na ye po lobi koma te bro liakanga mwana na biso ye moto aturisi ye moto asala boye bamosusu baza na libaba ya famille na bango tika ye bro libosana kende bisika okei bala bota kimi ezala nayoki mama nayoki bon conseil ya mama waboyaka yango te nga nalobi naza nanga motema polele mama na bango asiama na bana na ye tika ye mboka mobimbi yebi ke ngai na boye na ngai makambo wana nalingi na ngai te yo mpe imagine deja lakisaki ke olingi mpe shada te tika
isili Merci. On va y venir au bataille. Merci. Je suis en train de faire un maman qui est en train de faire un cadeau. On a habité dans le cadeau, on va faire un camarade qui a fâché. Oh, le baran, Nicolas. Comment il a fâché ma connotation de Bien, il va y être. Oh, le baran, Nicolas. Ça va. Bon, si c'est pas frère dans la tête, là-bas, il y a un cadeau, on peut faire un camarade a fâché, Nicolas. Pour le baran, Nicolas, camarade a fâché, on a bon. Les gens ont camarade a fâché, mais pas maman pour le baran, non? Tu as passé un Nicolas. Sinon, merci beaucoup. Donc, un modèle atelier ici, na couleur et la mode. Mais non, on est vraiment pour calculer comment bien. Merci, c'est vraiment gentil. Sinon, on est bien. Oui, tu as bien dans le Nzambe. Papa, maman. Oui, papa, ça va, maman. Quand on tout passe, bateau, il y a la personne qui a mobile, il y a un grand frère, il y a un tout passe. Voilà, tu vas payer mes noirs, les là, il faut avoir ta bio. T'as beaucoup de paix. Ah bon, on a cœur, on a gagné. On peut s'en rester sur un endroit où tu es bon. Non, il faut mon enfant à fâcher ça. Alors, quand on a fâché, mais l'atmosphère là vraiment bien. Et toi, c'est mon soin, on a besoin de bientôt. Oui, non, non, pas là, tu vas nous malade. Nanga pe mémoire pesa bien te po ba makamo tu les kanawana ba m'envoyer bala ngana fâché donc et déranger un peu famille et déranger pe ngai démoraliser pe ngai donc on a vraiment pensa la kimia pensa mais avec le temps ça ira. C'est ça pour évaluer aux limites. Oui, oui, aux limites. Même le limite. Oui. C'est-à-dire quoi? Comment on va dans yo ta la beauté na ote vani na yo vani na fâché. À 60 000 na vélo, vani na. Hein? On va s'y mettre. Bino vani on va pour ça mon bali mon pena à lingi à respecter mais mon ndenge pena au moins ça mbala. Mais souci moi si c'est dans la bon elle doit mobile ko respecter pe honorer pas que lingai. Si yo ne comprend pas sur voilà. Nous on a 4 chemins hein. On c'est là là. OK nous courir les aimer belé pena est direct. On nous a ngai Nicolas. On a pour ça yo. On a bala yo. Donc nous 4 chemins te o te ba molingo na point ko pa ko zonga te. Oyebi ngai na c'est la nanga ko linga ngai les gens na sote nyonso wana na yebiso okeno ngai Nicolas na napusa na baga yo edi kosepela na yo na makambo okende nango mosika na napusa nazwa yo koma mwasi na nga na tshao na tu es sérieux? Trop même. Oh sérieux? Tu me prends pour qui? Voilà, souris, c'est tout. Non, peut-être pour passer un cadeau, na tongi c'est lamba na lati et ça linga bien ba sepeli. Mais ce que peso ba piste pour yo linganga. Peut-être que tu oublies hein, dans un mois si ya camarade na yo fâché. C'est que yo lingo sakana nanga ou quoi? Souris. So ta linga vraiment bien moi linga genre ba garçon ba sakana na vie. Ba genre ba garçon et comment mané lundi. Là camarade a fâché nous le oui maintenant le voir. Tu as de la chance parce que j'ai de bonne humeur aujourd'hui. Non, souris là. C'est le côté aussi des carreaux ont son comment je peux dire? C'est vrai, j'accepte que non, j'ai été direct avec toi, mais moi, je remarque si Nathalie Rayo, mon blog amical qui n'a pas la remarque. Et aujourd'hui, je me suis dit que notre c'est trop, on va te dire la vérité. La vérité que je t'ai dit, est aussi dans 4 minutes. Ce que tu as par rapport à quoi? Parce que fâché à tes 60 000 francs? Non. Rien à voir avec la fâché. Olingo pouvait fâcher? Oui. Tout. Et ça, il y a... Attends, s'il te plaît. Et ça, rien à voir avec la fâché. Rien à voir avec la fâché. Fâché n'a rien à voir là-dessus. Fâché n'a rien à voir avec là-dessus. Alors moi, je te dis que je ne veux plus te voir. Tu comprends? Tu ne pourras pas. Il ne m'appelle plus. Ça n'a pas de sens.
n'a pas de sens ce que tu veux faire là. Tu ne pourras pas le faire, crois-moi. Je ne saurais pas le faire. Non. Attends là, tu blagues hein. Tu peux toujours courir. Tu blagues, je ne suis pas facile, là je te dis. Tu peux toujours courir, tu seras ma femme, crois-moi. Parce que je t'aime réellement, je t'aime sincèrement. Et très souvent, je lâche facilement ce que j'aime. Crois-moi. Et là, vous comprenez, moni balobaka bakati ya rebale te mpo na esengo komona mboka sika. Tant tozali na mboka awa sentiment na biso ezalaki tokende Kinshasa, tant biso ezalaki kaka maloba. Mais ntango nakomaki sur le terrain, baréalité oyo nakutani nango nga moka nayebi. Kotindelo lettre to kotinda lettre te ezalaki kaka bacirconstance ya bamakambo nakutani nango na kini. Shada moni mamu nyonso oyo ozoloba oui oza nde na raison, oza na raison naopesa tort te, mais baréalité esengi ezala bongo. Lelo ngai naye na mboka nayotala bino mabe eza wapi, nayotala bino. Boli nze yango mpe tosololaki avant kende Boli na reconnaître liso te. Boli nga nayebi liboso Voilà keki na zongi. Non reconnaître te. Non sentir bolingo wana te Boli pourquoi. Boli raisonner. La promesse nyonso pesanga Boli. Boli ngalingaki na bolingo solo pe nalingaka elo. Boli okenda. Image na yo moto kei me na makanisi na nga Boli na raison na ko chaque jour Boli. Et puis que mbali na nga kei akendoluka pona veni na biso. Boli ozo ya ozo bitela nga lisolo. Kendaki oye kotala na moni te no comprendre te Boli. Sala na nga boye. Boli les jours na mona ki na santaki présence à bolingo te et pas na yo. Boli talanga na miso. Boli. Shada. Talanga nelongi. Talanga na miso. Shado kaka moko yo Boli. Tout ça la mata kita Boli. Combien de personnes va proposer na mboka o? Boli nanzima na finga na. Pona yo. Natika la mabenga ngetu la mbala sundola. Nanzima nyonso Boli. Yate kimbali bandoli ngangate. Nilepe banda utakini pe boya kwa mona nga Boli ngangate. Natala muti natala bolingo. Boli nalinga kayo papa. Boli raisonner. Ba promesse. Ba rêve. Oyo bando rêver. To vandi na ndako bien na bana. To bota. To balana. Non comprendre te oyo zo bananga ki na ye kotala bino na so kende. Ngote yanga ni Boli. Boli hepi sangai. Boli ngote yanga nini Boli? Ngote yanga nini? Boli ngoko zanga nini papa? Boli Kinshasa. Boli na ngai. Boli Kinshasa. Shada, Shada. Eza makambo oleleza wata. Makambo oleleza te. Na itu ko expliquer yo ake ezaki ba circonstance nde salaki ke omoni te ke nayebi ke mboka na ngai yango yo natika bato awa. Donc peu importe makambo na osala na Kinshasa, peu importe makambo na kutani nango na Kinshasa, il faut nazonga mboka. Ndu nga bientôt là nazozonga na kin
Donc sikoyebisanga ndozonga kingi otikanga Chada yo ozalaka deja na mboka te Ngana kama na Kinshasa mboli otikanga te mboli nokende na yo okende Kinshasa mboli oza mobali na ngai mboli Chada est-ce que mamozolo vous comprendre bon tout sur la nano moi vérité hein Chada moi ngana memona Kinshasa ezate pourquoi parce que la réalité on a kutana na mona Kinshasa isenga ka faina bala donc na Kinshasa naza na mwasi oyo na vivaka naye déjà kuna na kin donc na omona te nazwa sushada na meme na Kinshasa na ovandisi wapi na kolalisi wapi n'habité Chada yo vanda na mboka awa so oza na posa eloko nazotikela yo Chada Chada yo vanda na mboka awa na otikelo numéro na nga téléphone soko oza na problème obenginga eloko nyonso oza nango posa ngai ubekela nakini promettre nga pufe nakufa boli so tiki nga boli na mi boma boli na kufa na kokate pasi boli tanto ya patience na patiente na vie boli lingo futanga nini boli pardon memanga takisha na monaka yo namona kwata kumona bumi na ngai soni nini olingo pianga zotiki ngai bon tika na kolela soni nini bayoka polio balo tiki tika ngai na kolela Chada ozolela nde matanga ezawa bato bazoleka na mboka bamona yo ozolela boye nzambe emibali monikanisa ko poli chéri papa kanisa tosala boye Chada na ngai tosala Chada tosala boye nayoki mambolobi en tout cas eza mwa pasi eza vraiment pasi komema ona kini eza penza pasi parce que naomona place na ochao te naomona place na obombela o te Chada na olalisa yo wapi Chada ok nayoki kasi makambo lobi te Chada nalobi nayoki nayoki totama mwana nsima kasi Boleh sangat boleh bala. Chada, c'est la réalité. En fait, ça saute le quoi qui ont raisonné le moment où on a ça pongi, biso ce total là, ils ala clair na biso. Loba makambo loba mais on est aux lobela wala neti mutu wala loba. Mama. Abala. Nini? On a boleh bala. Abala bena ndako mwasi na ndako na ye. Donc akina nga clairement. Ebisina ki abala. Sinon ba réalité kutana na mona mboka na kin. Maman. Il monde à apprendre tout. Mama bonne linganga kaka. Linganga. Tia banda loba na mona nga na misu na ye. Bolingo eza nango mais isaka ndinga lobi ba circonstance akutana na ngo na kin. Chada. Desali bonle abala. Go zo baboeko. Chada. Mama. Mama yoka pasi mama. Kasi soko zoyoka pasi bolinga kaya ko yebisima combien de personnes bolinga boma? Bolingo zo mona na miso ya mutu na ndako sana mwasi na ye. Okotika note. Mibali basana bango ebele yaya. Ontika te ona linga bonli mingi. Oza mbali nanga. Chada. On peut clair à faire yo alobi na OK. Abala na Kinshasa. Yo lo botika to sani. Mais yo la sokola ka yo na nini na mikuwa nini? Mama, ezaki na mikuwa nini nati? O elengisa. Na sokola ka yo na nina? Okosala makambo ozosala te yaya. Oh. Nanya kana la kayo déjà. Osali.
ngana okenda bona sikoyo bokende na wapi ndoko na bino pasaki na kisasa kuna soki pe akenda wapi adresse toyebi te sikoyo okenda bona ofana wapi mais petite ezaki na wa distance bozo comprendre nga kozanga koyoka oza na place na nga te mama bon likanda komane musicien na Kinshasa percé de matoi hein wala koma musicien ye wala ti binzemberi vraiment ngai nzambe na ngai zate ba biloko ekuta na nga juste ayebisi bino bolia mobali na nga nayebi bien a changer avec le temps on nous andi na kinde to kende na bo a changer nakolukula linga sasa na yebi te nga na kolukula wapi bon likina nga na otika na mboka tena tika na sonyo yo na Kinshasa oki oluka nini mama na sonyo mutu éclaircir yoki azana mwasi na ye sonya ni oki bomona Kinshasa te loba ngai na moni na suki eza nango na mama nga na manda loba nga na lem mabe nga na lem mabe branle kenda batindela ke lettre azong sa réponse te tomoni branle ayebwa komba fier komona batpankele po ya koma na papa chéri ya percé de matoi kuna kotia yo wapi ya kosala ndenge nini boyo boma okoleki nanga pardon Kisasa soyoka sango bakata ki kenane non kena boli ah non kende nayo vérité yo le baka vérité et on a date nini otomona eso kende bozo kende boy anniversaire ngo quand tout le cas déjà endroit ma fête à yo ba plus ngana linga c'est mec anniversaire dans 2 semaines le 17 mai dans 2 semaines donc tu sais dans mosu musika te siko présence le 17 mai déjà journée et ça jeudi et tombé jeudi tout ça mon week-end ce week-end tu week-end comme anniversaire à mutu mususu soki tata mwasi ya banani kuna boni boy et là il va fêter le mutu mususu le samedi en bref tu fais ça à la jeudi c'est mais pour la piscine alors tu vois comment va bikini c'est même moi la maman comment bikini yo moni na ka sama ma pembe la vie n'a pas ma pembe zelo oh sugulu zina zelo mbisi gambale tu ça des matoi wana zaka bien be chancha pam ba beteli sur la piscine yo beteli sur ma pembe na piscine ma pembe c'est deux mailles différentes ma pembe sila non pardon wana oh ma pembe ba cha kisi te piscine ba cha ngo kisi boni boy l'opposition est côté dans ma pembe parce que c'est du microbe pardon hein selon qui bon ça ma pembe te ça va c'est mec quand tout ça la boyer yo utali ya chocote ya pembe ya différent tika yo yemi pembe c'est mec yo tala fingo choco les eza le 17 mai hein oui siko yo tala ezala wapi ezala piscine à grand hôtel ye moko ya luka yo mo pona na ba ayebi guya yana yo mwana mama na ayebi bien ba guya na ya wana moni yazo sala ba osa ba selection wana opona donc basi ba bi mukolo wana waka bassin mukolo na bikini bikini na solde bikini na solde c'est mec bikini na solde to solde bikini gante na bien ngapi bupuni na bikini DiCaprio oza na elongi ya nyongo oza na panzi ya nyongo oza na makolo ya nyongo yebisa ngai ata kuta nimero nga mitu na nga mona miyokela somo nga mosu na tali mitu na mitu nga osokola pe nzambe eske nga bando osala mutu nga bulela nini osokola pe parce que nga na yebi mutu akota na plage te na plage te yo moko so ke ko chocolat au mit je na ndimete ke douche nezaka na miroir parce que so ezaki na miroir au mitali kando zalaka au côté so douche te donc que le bikini est tout compandi et là on tongue lo mayo et mi somo platano nyo sto di banda ami lingate tala na mona ba mi lingate na vie mais oh savourez-vous yo savourez ne na plage si moto liboso bana fiti 12-23 non 18 70 nina numéro mero de beno ok na kanu ka vitesse nina mo numéro mero de beno
Combien? Obi combien? 18,70. On a canon rapide. Canon rapide. Le journée là pour là. Mais donc ça mettre on va dans la vola mais colonial celui qui a passé c'est pas facile Ah non non mais il faut moyen parce que au ça va course moi de fois inutile. Pour qui na supermarché so melo ko bozongo na bosa ni zone so tino ba turwa. Qui n'est qu'à ce mieux au sali au commis normalement au commis makambo ni au côté ce que la supermarché au so bien malamoko. On a gagné la bossa nini la zone la bossa ni bateau na seka kao. Vous avez faute na tête. OK nous sommes maibo ozo na ndako bota bo miliki sili. Zonga bouquet c'est sucre ici là. Mystique. Oh ma panazo qui ah franchement. Vous savez tout mon bête des fois. C'est second dans le comment papier. Ya muna ngala kana ngayo. T'es là. No ka dance no talo. Sita na ngasi. Ora soni. Na soni. Chérie, yom to lamba lilo na lingi. Ah, nani to betu za mapate lilo. Oui, entrez. Oui, ils ont la coquette. Entrez. Oui, entrez. Au Canada. C'est de fou. Bonjour. Oui. Bonjour. Bonjour. Ama. Na sokola basani. Où ça la boîte? Comment on nasokola basani napansanda natambola kaka arepasa mpe bien akumba mpe natambolaka auti na sie ça tombe bien. Oya braza, ekenda likola. Likola. Ya braza ici c'est 15, ça va? Oh, na konti parce que za poubelle. La poubelle. On a konti. So na ke poubelle te, ndeme nga na kota na ndingi mo ya limemia. Mademoiselle, ya poubelle te. Parce que na ebiote. Merci. Na ebiote. Wana ni osani na ndako nanga, oyo okota sa otoke. Tu es mal poli. C'est normal aux agitation. Ma chérie, mi bali ba kaboui. Nde masasi a escroqué. Masasi, mozo mbali mabi. Ozo vivre na 15-15. Mais au bombele ba réalité mosusu. OK, point barre. S'il vous plaît, madame. Comme on a 15-15, vous changez la forme. Comme on a princesse pour ton information, ok? En tout cas, non, comprends, tu as un an, non, comprends, ma chérie, cause la JT. Je vais me présenter. Demoiselle, kokasate oyo sala nzoto ya masasi nde eza spécial. Yebaki eza na ba spécialiste ya makambo wana. Eyebaki tant oyo ozozwa olekisa tant na bénévolat. Parce que nga nasalango trop. Nasalango trop pa masasi, mais afutanga na monnaie de singe. Et je crois que vous êtes jeune fille ou kitoko, si vous avez tant de comme âge na yo, ou construire vie na yo na yé, lobby na yo na yé, ineza bien. Maintenant masasi, on l'exattend na yo pour rien. Et à lieu on a beauté, à lieu on a énergie, et l'homme tu vas lui pour soi pamba. Comment expliquer nini? Ayo délivrer ma date nanga, a expliquer ma inde, a rappeler que naza jeune. Il m'a dit moi c'est non ma chérie na fille naza jeune. Mais juste quoi pour moi. Bana za ki na yo amoni qui. Wa traîner bien té on va boire qui. Azui moi c'est princesse on va za na elle. Nini? OK? La poubelle on combien de personnes va vivre? Ya poubelle té. Ya poubelle, yo dans la poubelle. Si mo bala ki ma yo c'est qu'elle est mise sur la ndako sur la bandi. C'est quoi sur la moi si. Moi si. Et na kotia n'est-ce pas tu na ya bonne odeur. Moi si na ya na bonne odeur, oza na problème. Quel bonheur? Ndaka ba to konti au fandi na loboko ya kiti. Ils ont respecté parce qu'il a trouvé qu'Andro est vraiment propriété pour muta vanda na kiti. Et on a préféré na vanda na loboko ya kiti. Non, comprendre yo. Bien.
Donc yo ndo za na problème na nzoto yango wana mofanda na kiti pour affecter kiti. Tu crois? De 1, vous êtes poli. De 2, il n'y a pas de question aux années, on lui met du wapi. Demande à 15-15. À quoi expliquer? 15-15 c'est qui? Il n'y a pas de 15-15. Maman, comme on a été ok. Non, on peut se respect. Non, on peut vraiment respect parce que ça a bien éduqué. D'accord, on s'en va. Mais moi, le côté pas là, on lui met. Comment on peut? Ah, maman, colo. Donc on les bat d'ailleurs. Aux enfants, on va les titres. On va la voir les prendre là. Et si on a mis. Maman, une déception de l'autre. Une déception. Pour ça, tu as dit que payer un engagement. Nandeni. Nandeni. Yo, tu dis que pas casse. Oh là là. Peu importe. Princesse. On a tiré dans mon papier. Est-ce que vous avez un outil? Quoi pour ça maman, aux années avant, on doit apprendre un peu. Avant de laisser Moutou, il y a pas lobby na yo, il y a pas que ozo sala ezongi na yo. Attention, ba laisser yo na nini? Non s'adresser na yo. Parce que na yebi yo te se présenter pété. Na yebi 15 euros, na yebi 15 euros. Na 15 na ba indice na yo 15 euros, na yebi dur te mais pas na yo. Et toi je te connais pas. Na c'est pour ça que yebi te pas faut yeba nga po yeba na nga. Ça moi na mayele. Au sein là on a lobby. A on l'excellent. Mais ça c'est stupide, idiote. Ndé o gaspiller ta na yo. Yo de idiote, ok? Yo de idiote. On sait quand même malheur non parce que souki, on sait quand malheur non. Bonne journée. Conseil, je peux passer? Conseil, je peux? Oui, avant que tu n'aies ça, parce que tu n'as pas de la je n'ai pas besoin de ton conseil. Non, il faut y avoir conseil. Ah, laisse-moi. On a non, on va lutter parce que les gens passent au mieux pour manger de pamba. Ma ouais, déception, il y a quand même comme déception. DiCaprio, quelle Alexia, dis-moi la vérité. Non bien. Non bien. Malobelimi. Sikoyo. Et là, quand on m'a dit awawa, et fongwami. Non bien. Aussi maman non bien. Tu aussi maman là pas bouteille. On change pas comme on peut s'en mettre qu'est-ce que qui nous Tu me dis DiCaprio. Ah, tu qui ici. Tu me dis DiCaprio. Oh, c'est mais quand c'est que comme baba, et là c'est là qui est longue. Bon. Parce que si on audace ni na roya nda kuna. Si on continue na bino na moi c'est na yo on tromper là. Non, je n'ai pas dit. Si on a dit audace ndenge okuta tina nda kuna va le insulter ba. DiCaprio lango kité. DiCaprio ndenge nini yo siko community lango. Diko yo ko beta masolo ba yo debe ayo ba tongulo se pe ndeni ba kaniselo se pe ndeni. Siko comme le roi moi ça pour y pour la bonne. Stress. Stress la nini comme moi c'est yo ko so dans la stress, on est stressé. Donc gars, ba ko pesa ma conseil, non stressé. Yo mwana nani na kati ya biso mbale ko bemso ba mama yo za mwana nani ko za mwana nani. Bino batamiki bo ndiko za ba ya bantu. Yo ko za mwana ngato mwana fio chokota. Hein? Je te dis que ça soit la dernière fois. On dit mais DiCaprio, on est à chez la bino. On dit mais les poignées. On y est belo ko cho salama. O sakana ma matasi. Hein? Donc on a comprendre. O sakana. Yaya. Appelle au DiCaprio à suivre. Yaya. Né azopesa bondisi nyonso avenir adresse soko koti na immeuble autant ya mama na yo ngai yaya ya mama na yo mwana mama na liboso Bima ok je vois je comprends oui soki akotaki na soki ayaki na arme ima ndako na ngate makende bawa pesa na bakode awa so pe 15-15 so pe 78 so pe na comprendre ngo di ngati ba komba basi c'est comment 15-15 ngati ba komba basi na bino au 16-70 non bana yo ça le quoi oyo kangate oyo kanga ba komba obenga bakode ya di basi na bino yé mutu Yo bosko basali Moza moyibi te j'espère ata za moyibi ondima ondima te te me na komona ye mpe boye bon fosi wana papa nkolo ndako ye wana soki andimi yo obandi soki papa pena osala mosala bien asala bien sikoyo ovanda wa tala chéri kuna mobali na ngai wana kuna ye ngai te ça tombe bien ngai na mwasi na ngai tozalaki na posa ya bonne tondoluka mwana mosala mais moi tozwa yo mbala moko bongo eza te okota na cuisine basani eza wana bilamba mpe ya salite eza wana osokola nanu comme ça totala nde nini osokola po biso oza na posa bonne moko oyo ya bando vanda papa linga salite te mbali na ngai linga salite te
chou olakisa ye non alakisa ye yo olakisa ye ndenge baproduction no olinga yo ozala matata nini nga basani wana landa kuna mama chirimo odiscute ndeka salaire non oui d'accord kanga monoko nyonso eleka na ndako osila yebisaki yo ti okomi awa oyebi nde tosololaki oyebi je nde tosalaki pokoma banda mosala lelo osali mpona lelo ozongi mpo etimbisa te lelo osali osokoli basani ozongi lobi oye osokoli ozongi apo oye mpona libela nga mona aza nsima wana oyoki osali yango nga mona yebi nde nitobanda osalango basani yango wana salango bongo Chada, makambo nyonso nayebisaki yango deja eza likambo omona yango étrange te nga nabikela awa nde omona sala mosala Pesinga